Bapapa batelemi, bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans jamais bambanda motele na motele tina famia ibe masiandoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa Kilima Boma Gisèle Irene Masiandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa. Epesa zuwa te mpo toleki bino na mosala. Tokendaka bongo na Tisha Blessing Hand Mère Loboko na kati ya Londres. Balobi service traiteur ya kano ya propre ya qualité internationale eza epai ya Tisha Blessing Hand Mère Loboko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya baptême, anniversaire, mariage, au Saint-Valentin, journée de la femme, matanga, olingi balambela yo biloko ya propre ya qualité na prix ya bien, benga Tisha Blessing Hand Mère Loboko. Akangi masolo na Londres. Abimaka akendaka pe partout. Yo pe moto ozobala na yo na France, na Belgique, na Italie, na Suisse, na Allemagne, kohésite te, kaka na numero ozomona, benga Tisha Blessing Hand ayaka. Service traiteur oyo tozo respecte yango makasi mpo mosala nango biso sango deja ekenda. Bobenga na prix ya bien, obongisa feti na okozala jamais dessus. Tisha Blessing Hand, ndenge bozomona kaka banzungu ya qualité oyo, ndeko na nga, ata obengisi ye wapi, akoya na biloko ne nyonso. Bobosana te, bandeko ya Londres, babi Mère Loboko alambaka mpe banzungu o mwa bimpiatu o makayabu pondu. Bana Londres, oza fatigué, olingi kolamba te, yaka kosomba biloko deja balamba epa na biso. Taba ya sur, kwanga ya propre, tolambaka nyonso. Epesa zuwa te mpo toleki bino na mosala. Tisha Blessing Mère Loboko a Nzambe na bamure na bamurezi nyonso bamesana kolanda Iran na Masiandoki TV oyo mama bino elaka bino kaka ba histoire vrai mpo esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irene Masiandoki ebete Promax, esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout, baoyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone, oyo site ya mama bino. Baoyo deja bosabona, bopartageaka, esalaka vraiment bien makasi. La topesaka merci na bandeko bazosoutenir biso, ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, respect na mama 22 pola patrona Betty amebala 22 ndako na Verchurch, mwasi aleki mibali na mbongo, aleki mibali na bandako. Epesa zuwa te. Merci na Meta la brésilienne na kati ya Birmingham, motema ya vie nanga Jansi Bolanga seke bien makasi. Tobosani te kopesa merci na Béatrice Lokilo ya Monsieur Fils Lokilo, couple tokos na kati ya Londres. Pourquoi pas Bea Zakari Tulomba, mwasi kitoko mpe tai mami la plus belle ya prêtre Zakari, vie nanga ya Bogar. Tokendaka bongo, bato nyonso bolandaka biso partout, mama Irene ayaka boye ti tozobeta masolo, ezosala bien parce que ya Willi Musheni, le vrai code ya mboka, papa social, azolanda biso na prêtre Simon Kibukidi na kati ya Lwanda, moto ya mbongo. Ti tozobeta masolo, ezosala bien makasi mpo Alain Masiandoki na Canada bavandi na mama Helene, mama na Naomi, bazolanda tantine Irene Masiandoki, identité ya Bundes. Tobosani te Simon Masiandoki toujours na Canada. Bana Toronto, ça va? Motema ya Marie Diakiese, Toronto City. Toteka mapango, papa Willi, bobenga mama Irani, bosomba baterrain, ekosala bien. Toronto City, pib ezoleka epa na nga Irani Masiandoki. Kaka na kati ya Toronto tosali bino agence. Yo moto olingi otinda mbongo na Congo Kinshasa, kohésite te, benga biso. ML Solution aza na Londres mais base eza na kati ya Toronto. Opesi mbongo kuna, bapesi mbongo epai na bino na Kinshasa na prix ya bien. Bobenga, ekosala vraiment bien makasi. La topesa merci na Pochane Andel Mobange na shipping na kati ya Colonne. Bana Bundes, olingi otinda carton na Congo Kinshasa to mpe na Ngola, kohésite te, benga number one Pochane Andel Mobange na shipping via totindi carton diamant. Ebungaka te. Benga ye na +49 152 0251 77 31, okozwa ye moko Poshan Andel Mobange na shipping. Ndenge tomisana kosala ba publicité, bomoni fantaisie nalati na kingo, eza biloko ya mama Cornelia Lutadila, mwana telesi, mwasi ya tata. Ndenge bomesana na Grace Light Cosmétique, yaka kobongisa loposo. Ba gamme eza kuna: teint métis ya bato ya mwindu, olingi oboya likwanza, nduta, tache, balobi benga mama Cornelia. Bata ba publicité ya mafuta, nazoyebisa bino, ezosala mpasi mpo ma mafuta botekelaka bato, bopakolaka te. Mabe na bino nde yango wana. Mais pa ya Grace Light Cosmétique, mama Cornelia, mafuta oyo mama Irene apakolaka na ye moko, yango tozotekela bino. Bobenga mbango, boya koswa mafuta, bobongisa loposo. Kala te ete bwaka makolo, mwa jupe esalaka bien. Ba fantaisie oyo, sombango kuna epai ya mama Cornelia. Benga ye na +49 176 21 99 49 42, soit tala na logo oyo badessina cœur, okomona numero ya mama Cornelia Lutadila, mwana telesi, mwasi ya tata. Voilà, merci mpona patience na publicité. Tosukisa na Impératrice MK. Nazoteka ba super wax. Yo moto olingi osomba ba super wax ya original na ba grand super, mama Irene aosala ba publicité. Ngai naza kobai, namekaka nyonso kaka te, nazobanda ba robe ba super. Bobenga Impératrice MK na +43 67 64 53 21 69 na kati ya Autriche. Voilà, merci mpona patience na fidélité. Bamoure na bamourezi nyonso, nayelaka bino masolo solo. Biso tobetaka aubergine te. Lisolo namemeli bino eza lisolo moko euti France. Ndeko na biso ya mwasi, yaya na biso ya mama Irani, beta lisolo mpo na koyebisa ba famille bazalaka mitema malamu na biso bandeko na bango. Mama Irani, naza mwasi moko, nakufela mobali. Mobali na nga, ntango akufi, atiki nga na bana 4. Atikelaka biso mapango mibale, moko na Lemba, moko na Ngiringiri. Ba famille ya mobali, ndenge badesidaki, bango bazwa lopango ya Lemba, batikela biso ya Ngiringiri. Mais lopango ya Ngiringi, papa bandai na kotonga yango, mais asilisaki te. Azalaki na ba projet nango, asilisa. Liwa eyaki kozwa papa. Biso moko na bana tosala effort, tosilisa lopango wana bapesa biso na famille oyo ya Ngiringi, mpo ya Lemba ba famille ya papa bazwa. Tosalaki, tobongisi yango bien. Soki bato bazokende baluwaka, ebandaki nango kopesa te. Totie ba locataire na Kinshasa, bafutaka biso mbongo. Mama Irani, nani aza na charge nango lokola responsable na Kinshasa? Ezali petite sœur oyo alandi nga na nsima. Ye mutu atalaka makambo ya lopango wana, vike ye moto aza mwa mokolo, mwa mayele, akoki kolandela makambo nango. Mama Irene, petite sœur atindelaka biso bambongo ndenge kaka ezalaka. Ngai mpe na nsima liwa papa, nakenda deux fois ntango misala ezali kosalama na ntango esilaki. Mama Irene, ntango tokomaki na 2020, na fin nango, nazwaki malade. Bamoure na bamourese, bopartage lisolo oyo. Mama la Blonde Kabeya, bopartagele nga lisolo, ekosala vraiment bien makasi. Kokodia Nzombo ya Simon, ndo ya papa depuis Irlande, ya Simon ndo ya papa Kokodia Nzombo, bopartage lisolo, ekosala biso bien. Abi mama Irene, ntango nakendaki Kinshasa, nazongi, nazwaki maladi. Maladi nazwaki, boyebi ndenge mokili eninganaki, nazwaki COVID. COVID wana ememaki nga ntina niveau ya coma. Mama Irene, ezalaki mpasi, mais Nzambe asalaki nga grâce, nayaki kobika. Mais kobima kobika, nzoto eninganaki, bamaladi ekomaki kobima nga ebele na nzoto. Mais Nzambe asalaki nga grâce, nayaki kozwa kimia, santé ekomaki nga bien. Na 2023, nalobi te, nakende sikoyo Kinshasa, mpo na ntango nyonso nazali kobeya, nakotaki coma. Bana babengaki petite sœur, mpo tosololaka mingi na petite sœur oyo aza responsable ya biloko na biso na Kinshasa. Bana yebisi ye: mama aza malamu te, mama aza na coma, aza na COVID, mama aza na état moko ya bien te, aza na coma. Mama Irene, ntango nabimaki, bana bayebisi ye: mama aza nanu bien te, mo asololaka mingi na telefone eza te. Petite sœur na mobali na Kinshasa babanda kobundana, bachange mikanda ya lopango ya mowei oyo atikela bana. Nazobeta lisolo bia mama asomba lopango te. Mobali akufaki, asomba mapango mibale: moko famille mobali ezwa, moko mobali atikela ye mwasi na bana. Lokola bana si bakoli, basalaka, bayokanaki, bana batia mbongo, babongisa lopango wana ezala kitoko, banda kotia ba locataire. Babongisaki lopango. Ntango mama beli, bana babengaki tata, mama leki na bango: mama leki, mama santé eza bien te. Mama leki alobi te, ndenge ya koti coma na COVID oyo, akobika susu ta kokufa. Leki na mobali bakomi kosala makambo, bateka lopango. Bamoure na bamourese, bolanda, Kinshasa mpe ekoma mpo teka lopanga bato ekoma mpe pasi. Mama Irene, mbala moko ntango nabimi, nakomi okoma bien, leki akomi koyina nga na mosika, ba réponse mabe. Comportement echanger, mbongo ya balocataire ekoya te, bamoure na bamoureuse. Ntango nalobaka Jésus Christ revient bientôt, mwana moto azozonga, temps eza mauvais. Papa no akoki kokóma satana, mama no akoki mpe kozala leki no akoki mpe kokóma satana. Mama Irene, leki na nga changeaki complètement, baréponse mabe mpo na ye nde nakɔtaki koma faye nakufa mpo ye atikala na lopango oyo mowele atikela nga na bana. Nga nasomba lopango te, mobali moto atikela bana na ngai mwasi. Mama Irene, leki, ntango nga nabiki, leki aza na esengo na nga te mpo na ye fale nga nakufa. Mama Irene, leki akoma kandakanda, mbongo baluka te, eyaka susu te, nakoma kodiscuter na leki, do ekoma mobulu mobulu. Nayebisi bana nazokende Kinshasa, namoni tobimisa balocataire, totala bisika ebebi, tobongisa, tokomisa yango flat ndenge bato bakoma kolouer baappartement. Soki azokende Kinshasa, tokomisa yango bongo. Bana bazalaki na nga d'accord vis-à-vis ya comportement ya mama leki na bango. Mama Irene, Nzambe asalaki ngasi na kokende Kinshasa. Bamoure na bamourese, ntango mama akomi na Kinshasa, akomeli na lopango na bango, asoli na balocataire, abi naza na flat boye, mais nde nakomi awa, nazoyebisa bino ke bokobima mpo faut na renouveler bandako parce que bozofuta te. Balocataire abi non, biso tofutaka mbongo epai ya mama leki. Mama leki ayi bofutaka susu te, abi te, vomie bobima, nachanger kaka système. Nde nasoli na bana, mama leki asepelaki te. Mama leki wana, mobali oyo baosala nde makambo, aza mobali oyo babota na ye te. Mama leki aza na bana na ye misato, abota na mobali mosusu. Mobali wana, mama leki aza lokola deuxième bureau, mpo aza mpe na mwasi oyo aye na bana. Mama leki aza lokola deuxième bureau. Mama leki azwaka mbongo nyonso baluka te, apesaka mobali mpo asauver bolingo na ye. Ya bato bayebi kosomba love bazer. Yaya, soki oza mwasi osombaka love, osala fausse affaire na vie. Ntango oyebi ke ezalaka yo, faut ozalaka na mwaki bomwasi, esalaka bien. Mama leki akomi aye kosomba love epai ya mobali ya bato aza marié, ye lokola deuxième bureau. Bamoure na bamoure, ser alobi ntango ake Kinshasa, mama leki achangeaki. D'habitude soki mama ke Kinshasa, bazalaka bien na leki na ye, mais na temps wana bazoyokana te, mais eloko bazoyela ezoyebana te, mbongo lopango emonanaka te, bacomplication ebele ebele. Mama alobi nazomona makambo oyo clair te. Bolanda lisolo très bien. Mama leki yaka tosola, baloka te, balobi bafutaka mbombongo, ekendaka wapi? Mama leki monoko makasi. Mama aza na flat. Mama leki ake koyebisa mobali na ye oyo aza marié na mwasi mosusu na ndako. Mama leki aza lokola deuxième bureau, abi yaya, ndenge aye boye, tovivre su bien te. Akomi na idée alongola balocataire, abongisa lopango na bando tie bata poto bakomela wana, bapesaki bambongo nde na poto, ekosimba te. Auta déjà koma, aza na bani babaki bande kocomprendre makambo te. Nzoki eza baétape oyo moto autaka koma apasaka. Mama si akóma na ye malamu, abi vomie tokende mpa nganga, abebise kaka mémoire, ayebaka su makambo te, abosana lopango oyo. Lopango wana eza ya yaya na bango te. Boolanda lisolo bien. Eza lopango mobali ya yaya atikela mwasi na bana, mpo aza na bana. Mama auta epoto, bamoure na bamourese. Yango nayebisaka bino, Yesu Masi alalaka te, aza na bomoi. Bato bovandaka mpo na kosalela bato likopa ya mabe, Nzambe atindaka ange moko pembeni mpo na koya kosauver mwana na ye. Mama na flat avandi, leki alobi akepa nganga, mobali alobi kende. Mobali wana apuye leki akende. Leki akei, asali bisala sana, akoki kosala tiele ya ye biloko alia, babebisa ye mémoire. Botala bandeko na Kinshasa ndenge bakóma mitema mabe likolo ya biloko ya mokili. Mama Irene, ntango leki ake kosala bisalasala wana, ye mobali ake kobetela moninga na ye lisolo. Grande sœur ya bamadame aza awa, yango moni azomonana mingi te, oyo atikela ye lopango wana. Bike grande sœur aye azolinga ateka lopango, soki mpe atia balocataire apoto, nazocomprendre situation yango te. Yango mare alobi faut atia ye na kisi mpo abosana lopango wana, mpo soki abosana akoteka, akopesanga mbongo ndambo. Moninga ne ayebisi, abi o yaya na mwasi no lopango ne leki natia ye na kisi, abi eza normal te, yo mpo permettre. Oh non, permettre te, eza makambo na bango ya famille, etalinga te. Bolanda lisolo très bien. Mwana mobali wana asepeli te, asepeli na lisolo ayoki te. Bandeko na ngai, Nzambe akopesa biloba loboloba likambo epai ya mutu, mpo mutu moko boye abika na nzela mutu wana. Yango nalobaka, mutu abikisaka mutu ezalaka kaka mutu. Ata ndeke abikisaka ko elolipa, mais Nzambe alola asalaka kaka na nsima mutu. Mwana mobali wana aye ti epai ya bamwana mwasi wana bavanda na lopango ya famille, alobi azoluka mama wana oyo auti poto. Balobi aza na flat. Abi aza kote nini? Bayebisi ye esika azali. Bolanda lisolo très bien. Mwana mobali wana ake ti na flat koluka sœur wana. Sœur naza na posa tosolola. Lokola koloka lokola film. Problème nini? Petite sœur no si aye awa apesi yo biloko olia abi te, abaki akoya lobi. Abi soki apesi yo biloko wana kolia te. Ndeko mwasi oyo baobetele lisolo wana bazalaki ye na cousin na bango me mopaya abengi ye sœur naza na posa toswa bapusani moke atuni ye yo nani alobi ngai nazali camarade ya mobali ya leki na yo. Grande sœur a considere bapusani moke batiki cousin. Ntango abandi kobeta lisolo grande sœur abi papa zela moke cousin yaka koyoka makambo ezoleka awa. O te sœur bombanga bi te wana aza cousin na nga direct faut ayoka. Oyo ozolobela aza leki na nga mwana mama na nga faut ayoka. Makambo eza boye eza boye. Papa wana akei cousin abi kolanda bato ya Chelsea bazalaka mpe bilobaloba abi o oh, mwana mobali ayebi nga te alobi mobali ya petite sœur moto abeti ye lisolo bayebani na ye très bien. Alobi bien ke esali ye bien te. Mutu mobimba akufa en tout cas kin eza na mawa te yango aye koloba. Tobi papa nzambe apambolo mama Irène tala likambo ya munene bongo po mutu aya koluka yo ayebisa yo na bana oyo akendeki kotuna lopango po bayebisa esika nga nazali babengi ata nga te batuna ke tantine mutu moko azoluka yo topesa adresse te bapesi donc facilite moko ozomona ke nzambe mutu azotambusa bango po a sauver molimo na nga. Mama Irène nalala na koma mikolo ebele nzambe azwa molimo na nga te ayebi ntina na nga na se na mabele nzambe aza na bomoi. Mama Irène akoma kotatola kaka mone na nzambe. Mama Irène eleki lobi nango cousin na nga wana azalaki petite sœur aye na mabumu ya ngombe na kwanga. Tango aye na kaka biloko ya ya ba gentil ebele par rapport ndenge tokomela namoni vraiment ke likambo eza boyebi soki moto aza na likambo mama Irène namoni gentil ebakisami nazwa ba affection bongo ba gentillesse ba bilenge ndeko bongo ezwaki mwa mikolo akomaki trop sec nanga totalani na cousin cousin mbala moko ayebisa bi grande sœur auti kolia kaka sikoyo sokola maboko tolia na biso biloko nanga Ye alobi o nga na olia na nga te, nauti kolia, kolia biloko ya bato ya yaya te. Peut-être que na poko akoyoka nzala akolia yango. Cousin o yaya kolia su biloko te, aza na biloko na ye. Ba semeki na ye koto mobali akufela, bayelaki ye biloko. Po bazalaka na ba relation ya bien. Tolia oyo nga na yo. Abi akolia te. Cousin abi okolia. Oyo nakolia te, bakomi koswana na cousin likolo ya biloko ya kolia. Ba murena ba murezi bolanda. Cousin alobi makambo nyonso osali toyebi yango. Biloko okolia yango ata oza na nzala te fo sala symbole. Mama Irène leki na nga mwana mama na nga na cousin na nga babandi koswana. Leki na nga alingi kolia biloko te. Cousin alobi okolia. Soki tokoselo makambo zwa ata morceau moko ya kwanga na mabumu ya ngombe lia. Abi akolia te. Leki na nga atomboki mama Irène. Na cousin opesi mbwa mbwa aboyi akangi porte na kanda abandi kokita na flat azoloba bato bayoki koswana na se cousin alandi ye koswana mama bata flat babeleki nanga ndoki ye bobeta ye babomaka bato ya poto kaka boye bobeta ye garçon moko azali mpe na longo eleki nanga perruque na mutu cousin akomi kopekisa mama Irène balingi babeta leki na nga na balabala wana leki na nga aboya kolia biloko ya kolia. Mama Irène, histoire vraie. Mobali ne ake kokangisa camarade na ye. Eyindi parce que nga lobi camarade ya mobali no ayaki awa yebiso makambo nyonso. Mama Irène, histoire na obeto na mona ngo ndire film. Partager lisolo tokeba na bandeko. Yaya, ndeko na koki kokoma pe satana. Ba bolingo ba mama balakisa biso tokola tolia sani moko na kimukolo ekoma kosila. Nayebaka te eza nini. Kozanga Yango ekomisa biso motema mabe boye. Nzambe ya lola asimba mitema na biso, abatelaka biso tobokolaka bana. Lopango mobali atikela nga na bana, leki na nga alingi bateka ngo na mobali na ye. Mama Irène nabengi avocat. Na bitala makambo nga nazomona. Leki na nga aza na mobali awa aza pe deuxième bureau, mobali ya bato abimaka na ye babota pe te. Bana nyonso aboti bango na mobali mosusu. Tala camarade na ye bazolinga bandaki kutu kolinga bateka lopango ndenge ngai nazalaki na koma bango basepelaki na liwa na nga ntina yaka susu te babi yaya bela bela kaka kufa basalaka ba demarche babundane bakosa bateka lopango ntango ngai na ye tala makambo ayebisi nga avocat alobi tomeka nanu obongisa mikanda lopango eske nyonso eza bien alobi eza bien avocat abi tomeka na okenda luka te totuna soki si batanta batanta deja koteka kotante kua koteka lopango. Bakepa chef ya localité alobi oui eza na famille moko eyaka mpona kotuna mikanda ya lopango nayebisa bango nayebi kolo lopango mama oyo aza wa te oyo toyini toverifie kaka mikanda na nkombo apparemment bakendaki kosala mikanda ya mabe nayebisa mpe leki na yo makambo olingi osala esalamaka su to okende boloko nayebisaka ye ezalaka ne passé abi ah bon. Mama Irene mbala moko avocat Piengede alobi bakilia na ngai nyonso ya poto na change bango makanisi. Ba papa na ba mama bolanda kote o bien. Abi na change bango makanisi. Mbongo na poto eza pasi. Koluka kosomba kotonga na Kinshasa eza facile te. Bato nyonso baza ba client na ngai na poto nayebisa bango eloko moko eza na loi moko. Soki osombi lopango no na Kinshasa, oza kaka oblige kotia kombo na yo na bana te, soki pe na mobali to pe na mwasi te. Okosomba pe lopango otie kaka kombo ya bana. Omoni soki lopango mama yo osombi otie kombo ya bana, ata lelo soki okufi, o famille 25% lokola kombo no ya famille na bango eza te na mikanda, baozwa te. Fo bana bakanisela bango. Yango wana na prefere o changer mikanda lopango. Longola no kombo na yo, tika kaka kombo ya bana. Nautaki kosala yango epai ya kilian na nga moko azalaka na Canada, nasala yango epai moto ya Belgique. Tosala mikanda, tosala bongo. Mama Irène nde tokendaki na changer, nalongoli kombo na nga na lopango ya ngani, natiki kombo ya bana. Alobi longola, mpo mokili eza na makambo ebele, lelo okozala mpo oza te. Soki lopango wana eza kaka ya kombo ya bana, trace no eza te, famille eza na droit nango te. Loba ke bana baza mute, mais soki kombo na eza famille ke yake lupangu ya ndeko na biso, ba compliquer bana. Sa lokola lopango eza kaka na kombo ya bana, yo parent oza te. Mama Irène nasali yango avant nazonga mpo nayoki somo par rapport ndenge tokolela leki na nga idee wana euti wapi. Et puis camarade ya mobali ne likambo ya monene bongo akoyeba na famille ya bato, atali ta gravité nango te koyi kopanza, mais mpo na nga namoni Nzambe moto atindaki ye yango. Mama Irène beta lisolo. Confiance na bandeko, me totikaka bango na maboko ya Nzambe. Nzambe asimbaka mitema na bango. Mama Irène, biloko wana basalaki soit disant babaolanga makanisi na bosana lopango. Banya babala mpe makanisi ya bana te ngo ozalaka makanisi na nga. Po bana mpe na poto, mwana nga liboso akenda Kinshasa mingi akendaka vacances. Ayebi ke tata na bango atikela bango mwa lopango, bien ke mosusu ba famille bazwa, bayebi. Bana esi bakoli baza ba mineur te. Banya babaolanga bango bala mpe na motema ya bana nayebi te. Mama Irène tala niveau ki motema mabe. Soki naliaki biloko mere toyokaka masolo betaka ya kobonga na poison nzoto osi ekota koma ebimisa ba sucre ebimisa maladi ebele bakoya koboma nga na kufi lopango yango eza ndenge nini oyo angiringi oyo alingi alongola molimo na nga na mokili ateka yango mpe na mobali oyo baboti na ye bana te mobali wana mpe azali marie mobala bato aza na mwasi na ndako na bana ye azwaki lokola deuxième bureau. Mama Irani pesa bandeko na biso conseil. Obetaka masolo kolemba kopesa conseil te. Ba amoureux na ba amoureuse. Nayebisaka bino mama Irani pasteur sans Bible sans mabonza. Nayaka kaka nalobaka mbangu mbangu mwasi moko elonga monene alobaka trop na réseaux sociaux. Masolo mosusu tozobeta ezolamusa communauté. Oui. Eloko mama alobi ke longola kombo netia kombo ya bana. En tout cas, ekomi batu faut totuna ngo ba avocat. Oui. Parce que temps eza mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Tozomona mingi moto alinga sala sœur oyo baventure petite sœur na ye propre oyo mpe alingaka mingi. Tala moto apesi yo responsabilité biloko na ye seka portako na cœur. Mais ozwi mobali moko olingi oteka mpo na sentiment ya bolingo, mobali yango mpe ya yo te. Mobali ya bato bozosala ekobo. Ntango akotenga yo soki opesi ye mbongo, mama oke komvwamisa mbanda mama bana ne mikolo alambaka badendo, asalaka bakwanga, asalaka basoso, encore mbongo omoneli mpasi te, okolia yango en desordre, osali mwa kwanga, otumbi ntaba, ozwi molangi ya igo, otie otie yango mwa citron, kasi mbongo ya pete te, mbongo ya mpasi te, okolia yango na ndenge ya liboma. Bamoure na bamourese, ba papa na ba mama ya Jerusalem, to veiller mpo na vie ya bana, to veiller mpo na vie na biso. Temps eza mauvais. Moto akufelaki yo na ngomba Golgotha eza Yesu Masiya. Moto ya mokili akoki koboma yo te na se na ntango oyo. Oui, soki oza ya Nzambe. Mama akotaka deja koma. Nzambe abikisa ye. Yo olingi oboma ye, otiela eloko, obalole makanisi. Moto ya bato ya Nzambe, yo olingi otia yango makanisi nini? Tobanga Nzambe. Jésus-Christ revient bientôt. S'abonner na Irène Masiandoki, partager, liker. Soki oza na lisolo noko hésiter te, benga biso. Ebeteli Pro Max aza. Nayebisaka bino botongaka bato na batelefone, ngai natongaka na YouTube. Nga nde mokonzi ya basongisongi nyonso. Omoni ka nde numero na ngai eza affiché wana, ko hésiter te, benga nga. Tikela nga message na WhatsApp. Pesa nga lisolo na yo. Soki ozwi nga te, sala ata voice na orapele oyo, tokobeta lisolo na yo. Soki olobi tanga nkombo, tokotanga. Tanga mboka, tokotanga. Kotanga te, tokotanga te. Ndeti mama oyo tolobi aza kaka na France, tobeti nkombo na ye te, mais mama abeti lisolo mpo elamusa bana na Nzambe, mpo epesa biso mayele, surtout na bafamille. Bilialia te, faut kose contrôler, yaya. Okozwa olingaka motu, est-ce motu wana alingaka yo? Mais bobotama tata moko, mama moko. Kokamwa, mokili ekomi na suka vraiment. Mwana moto azozonga. Nzambe apambola bandeko nyonso balandaka biso partout, mingimingi apambola bandeko babondelaka mpo na site oyo. Nazopesa bamerci na papa na nga Jean Paul Mayata de la Foi. Nzambe alola apambola papa Jean Paul et pourquoi pas pasteur Bostra. Balobi Charles Bameko oyo ya mama Mami. Nzambe alola asala basali na Nzambe nyonso bolamu, apambola mama Grâce Jael, couple pastoral na ye moko papa na biso Shekina, papa Jenny. Topesi merci na moto na Nzambe, balobi papa Anisie Mbula, motema ya mama Nela na kati ya Londres, mama Nela ya papa Anisie Mbula. Nzambe alola apambola bino basali na Nzambe nyonso. Mama Debora, une femme de fait na kati ya Lille na France, losambolo Nzambe ayokaka. Topesi merci na papa na biso en direct de 001, papa Bienvenu. Nzambe alola amona yo. Bandeko nyonso balandaka biso partout, mama Irani abetaka masolo solo, tobetaka aubergine te, tosalelaka Proverbe 19 20 bongo te. Berger Pepe Mwanza, respect na moto na Nzambe na kati ya Belgique. Bamoureux na bamoureuse, esungaka biso kaka na suite ya vie, toteyama kola mona bino. Soki mwana moto azongi te, tokutani lobi mpo na kobeta masolo solo. Biso aubergine elekaka te awa, solo na solo. Eye nini lisusu? E Toroto City VIP de Maluku eye lisusu. E banaki bana Braza mpe partout na mokili mobimba, Toroto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana Poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toroto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino. E ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na telo moke ya pamba e. Wana Poto, badiaspora nyonso, olingi osinvestir na mboka na yo, Toroto City VIP de Maluku eyepesa to ezoteka baespace kitoko. Toza 5 minutes ya mai. Batuni tala, oloba nsa motema, tokokoma place oza ndenge nini? Ye tolonga kolongwa place naza, tiomona prince, topasola nzela. Tala ngai kuninga mbongo ya mokie, mais navandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu, welela, zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya Cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku, eza simple: benga papa Willi Mafuta na nimero oyo: +1 90 57 30 15 40. Toroto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya Poto, venez voir Toronto City VIP Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow.